Vraiment trop c'est trop. La cité du fleuve inondée na mai il y a de cela 2 semaines, même ba autorité bazotika biso kaka boye. Vraiment toza kosenga mama Denise, mama mokonzi, yaka mpe komona biso bato ya cité du fleuve. Tozosouffrir, nzela eza te, mai etondi partout, botiki biso kaka boye. Bamama mokonzi, mama Denise, tozobenga yo oya kosunga biso bato ya cité du Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, il est 2h58. Vraiment trop c'est trop. La cité du fleuve inondée na mai il y a de cela 2 semaines, même ba autorité bazotika biso kaka boye. Vraiment toza kosenga mama Denise, mama mokonzi, yaka mpe komona biso bato ya cité du fleuve. Tozosouffrir, nzela eza te, mai etondi partout, botiki biso kaka boye. Bamama mokonzi, mama Denise, tozobenga yo oya kosunga biso bato ya cité du fleuve. Fleuve etomboki mabe, bandako ezindi. Donc nayebisa bino, awa toza na commune ya Mongafula, na quartier CPA Moshi. Donc nayebisa yo, fleuve etomboki mabe, fleuve ekomi mosuni, mai eboti. Nayebisa yo, bato bakimi kutu ya kokima, mpo bato baza kozinda na miniti oyo, bazaza mpenza mpenza te. Ndeka bomona mai oyo esukaka nango liboso kuna leka terrasse wana. Me na miniti oyo, nayebisa yo, danger ezali. Nde bozomona, danger ezali, danger ezali, danger ezali, danger vraiment ezali, danger ezali. Donc bandako ezindi, bandako vraiment eza ya kozinda. Saluons notre héros national, Armand Tungulu. Ai. Depuis le village Bombili, El Comandante, le maréchal Nengkongo. Tozonga na biso, tozonga na biso, eyaka mwa visite. Nazopola. Donc nayebisa bino, awa bato, donc bato bakimi ya kokima to bamvula oyo ezotondisa fleuve na ndenge moko ya kosakana te. Donc mai ekomi mozindo, mozindo ya mozindo ya mozindo, mozindo ya kosamba bo mozindo, mozindo, mozindo. Donc toleka na kaka boye, toleka na kaka boye. Donc mai suka na mozindo. Donc bato baza te, bato baza kokima awa, nayebisa yo, nayebisa bino awa bato baza kokima. Donc okota kutu ndenge nini, okota ndenge nini esika bato balingaki batonga yango, mai ekomaka nango te, ekomaka nango ti na baniveau te. Mai ya des fois esukaka kuna, mais tout oyo vraiment nayebisa bino he. Faut babandela normalement. Tala pe oyo frère ya roi mpo mato piéton. Awa omona na libre. Bambula ya mokie, tala makambo esali na mpai. Mpo tala mbula oyo eyebi te bongo tosatande na nini oyo koya ekozala boye, ekozala ndenge nini? Botala bino moko, surtout awa awa mpenza basalite eza ebele na se. Tala mai nde ezoboya eleleka, me tala mpasi ezokende kobima. Ta bino moko oyo nyonso ka chef de l'État, badepute oyo tovotaki, boza wapi? No badepute yango, badepute mosala bino eza wapi? Boza wapi ye? Il y a des gens dedans. Ah, rap yango na bato. Ah, Nzambe. Non, tomi au moins bazala na kati. Non, il y a personne. Il y a personne dans la rue. Ozo perdre temps mibele ya kose justifie, motema etikala sombre. Vie zwanga sope combien de piliers banda lobi bozela nyonso ekoma kaka nde badesine. Vieza ofrata na s'accroche ndeni un jour na décline père namemami na courant ego nasali vide, nayoka makele na conscience na ngai na eko na na royaume odefendre après sorti à chaque projet. Couronne ya fatigue te, me na mutu na ngai ose repose. Lelo lisu na olamukaka na même vie. Yawe, Yawe, benisako. Eh, tozoka mbula, tozoka mai etondi na omona nde baje mai yango ti awa ah mpe ekomi fleuve. Jésus de Nazareth. Faut babandela normalement. Tala pe oyo frère ya roi mpo mato piéton. Awa omona na libre. Bambula ya mokie, tala makambo esali na mpai. Mpo tala mbula oyo eyebi te bongo tosatande na nini oyo koya ekozala boye, ekozala ndenge nini? Botala bino moko, surtout awa awa mpenza basalite eza ebele na se. Tala mai nde ezoboya eleleka, me tala mpasi ezokende kobima. Ta bino moko oyo nyonso ka chef de l'État, badepute oyo tovotaki, boza wapi? No badepute yango, badepute mosala bino eza wapi? Boza wapi ye? Il y a des gens dedans. Ah, rap yango na bato. Ah, Nzambe. Non, tomi au moins bazala na kati. Non, il y a personne. Il y a personne dans la rue. Il y a personne. Chaque dimanche bakangaka Satan, babwakaka ye na bisika bikabu. Mais lundi na ntongo bitumba ezongi lisusu na quartier, le même Satan azongi lisusu. Oyo bana baveye. Église ezaka dimanche, lelo ekoma chaque jour. Ata école primaire bazwaka congé. Bana 16 ans bazokende veye. Ah, mama na ngai. Bana mabali. 2012 année de miracle, ozoteka makala. 2013 année de miracle, oza na makala. 2000 tina 2020 ondima lisusu tozonourrir bamandian. Boza kaka bino bayaka moto bozogere sikoyo ville ya Kinshasa, ville mabulu, ville mabe. Donc il y a rien. Donc ngai nako imagine teke nakoma président de la République, napesa moyaka agere sur ville ya Kinshasa. Kimbuta azalaki awa, ville salité, eloko te. Oyo mpe ayawa, salité, eloko te. Oyo mpe azalaki. Donc boyaka bato moko, nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Oui, mayele ya classe bolobaka, mais sur le plan pratique. Likambo ya kokamwa, embouteillage, bamoto ezopusama na terrasse. Eh, likambo ya kokamwa, e moto na terrasse. Hey, mboka elengi embouteillage moto akiti akoti moto na kati ya terrasse. Chérie, ça va? Moi aussi, ça va. Merci à toi. Kala bango basi badindaki ka. Ata soki otali matama na ye lokola moto oyo aliaka buku na bwaseka, buku na bwaseka yango ekomisi yo matama lokola mboto. Otali matama na ye lokola moto oyo aliaka buku na bwaseka, buku na bwaseka yango ekomisi yo matama lokola mboto. Yoka bandaka ba 200 000 dollars, yoka bandaka ba 300 000 dollars, ndenge nyonso elindi na mai. Bovandi sikoyo na vraie cité du fleuve, cité du fleuve, cité du fleuve yango bosakana na mai te. Omoni sikoyo bino bato bokata balimite, moto ayebi limite na ye eza mai, mai alakisi bino balimite na ye, bino bovanda na ndako ya mai. Ndako azalaka futi yakali kofutela mais département na ye moko ma baosala eza na libandela kuna esili nanu te na libandela ayaka kaka koya département na Fleuve etomboki mabe, bandako ezindi. Donc nayebisa bino awa toza na commune ya Mongafula na quartier CPA Moshi. Donc nayebisa yo fleuve etomboki mabe, fleuve ekomi mosuni, mai eboti. Nayebisa yo eh, bato bakimi kutu ya kokima mpo bato baza kozinda na minute oyo bazaza mpenza mpenza te. Ndeka bomona mai oyo esukaka nango liboso kuna leka terrasse wana me eh, na minute oyo nayebisa yo eh, danger ezali nde bozomona danger ezali, danger ezali, danger ezali, danger vraiment ezali, danger ezali. Donc bandako ezindi, bandako vraiment eza ya kozinda. Ai. Tozonga na biso, tozonga na biso. Eyaka mwa visite. Bandeko oyo nyonso bozomona eza nde fleuve Congo. Fleuve Congo na Kinsuka pêcheur. Bato nyonso basomba mapango pembeni na mai donc mai edeborde ekoteli bango na bandako. Misusu nde toloba boye bakimi batiki bandako. Mabende oyo bozomona wana ezalaki hauteur ya 2 mètre 50 me botala ndenge mai emati etikali moke eleka yango. Eh. Mais normalement, faut pas landela, ba canaliser mayo. Hein? Moi ba cha Mama Machamir kuna eza te. Niveau bango batiaki batielaki awa. Hein. E bando bwaka mai kuna. Hein. Mai ya fleuve emati komi na niveau ya telesa Ah, ok. Pe mai ya fleuve yango ezaka likolo. Fleuve yango likolo. Yango ezaka likolo. Mosusu mosusu oyamba requin wa. Hein? Oyamba ngolo moko monene awa. To kisasa partout edindaka nango partout on dirait edindaka. Oyo ya boye soki moto aza véhicule te mais akokonyata mai oyo te. Vraiment trop c'est trop. La cité du fleuve inondée na mai il y a de cela deux semaines mais ba autorité bazotika biso kaka boye. Vraiment toza kosenga mama Denise, mama mokonzi yaka pe komona biso bato ya cité du fleuve tozo souffrir nzela eza te mai etondi partout botiki biso kaka boye ba mama mokonzi mama Denise tozobenga yo oya kosunga biso bato ya cité du.